tokomona bandeko mususu baya poto période ya Boboliko Lokonga lero nazalaka premier kometa bandeko banda Boboliko Lokonga ba premier ministre boni baleka banguze ka libonde ba mulumba lokuje ba boye na boye ti lelo bandeko wana balingaka lisusu kozonga mboka te Kongo check check TV Yasibo Mutombo Kongo check check TV Yasibo Mutombo bandeko balandi ya Congo check check TV section Europe na pesibino ba mbote ebele partout au bozali ezala na Asie ezala na Congo ezala na Afrique na Amérique partout au bozali na pesibino ba mbote mingi na pesipe mbote lisusu na boss Mutombo Sibu ye promoteur ya télévision na biso ye moto asali ke lelo boyambanga na bandapu na bino bandeko balandi ya Congo check check TV na lingi na yebisa bino lisolo oyo lisolo ezali ya bandeko oyo baya poto kala balingaka lisusu kozonga mboka te tokomona bandeko mususu baya poto période ya Boboliko Lokonga lero nazalaka premier kometa bandeko banda Boboliko Lokonga ba premier ministre boni baleka banguze ka libonde ba mulumba lokuje ba boye na boye ti lelo bandeko wana balingaka lisusu kozonga mboka te bandeko eza problème nini bandeko osala nini na mboka bandeko ezala oboma mutu ezala odefa mbongo ya batu bajour mikolo nyoso wana ndeko ye poto 20 ans 30 ans 40 ans 50 ans bandeko okokufela kote oyo pona ni tolinga kozonga na mboka te okotuna mutu o te batika la position na bango ndenge nini ndeko depuis yo oya bato bakufa tata mwasi akufa noko akufa papa tiki akufa bande mususu koyoka o na kozonga lisusu te po bandeko nyonso basila te ndeko bato nyonso basilaka te soki donc bato nyonso na basila bongo batika bana te kende kotala ta ba voisin ndeko eza mboka na biso ata olobi ke sala boye boye na bo ata o ba poubelle la kini eza mboka na biso bandeko na zui exemple moko ya bandeko oyo bazana chance ba para bazananu papa zananu mama zananu mais kende kotala bango ndeko ozozilaka jour bakokufa après sali matanga ozoka pasi mais bazana na bomoi kende kotala bango eloko nini zangi tike ndeko tala siko toza na mois de mars lelo toza le 19 soki ya solo oko voyager na mois de décembre banda kosala ba économie kama 50 ozotia pembeni kama 100 ozotia pembeni ti décembre kokoka okei ndeko ozobanga nini bazozela eza mboka na biso bandeko eza mboka na biso po tozo négliger yango bamosusu pe akei après 20 ans 30 ans akei na mboka nasokoka mboka wana te molunge bona bongo ndeko avato ya poto awa molunge ezalaka te molunge ezalaka toza na mboka molunge eza mboka na biso tokanisaka pe bandeko batikala kuna tala lelo ndeko papa na yo mama na yo akumi na 70 ans 75 80 ans yebake kala mingi te bakokata mais banda kosala kama économie muke
oyebi soki para akufi eke okiti kokunda ye oke kopesa ye ba dernier honneur ba dernier honneur oke osala para wana oke kopesa kutu ebembe valeur oke kopesa ebembe valeur eloko nini kosala ba para ezalaka esengo makasi para akufi siko bazotalela nani akoya mwana na ye omoni okiti bandeko biso pe toperda baparent mais le tokita te topesa quand même honneur quand même na baparent na biso atane bakufa. Bandeko lisolo naza kobeta oyo ngana tunaka pe bandeko mususu nalobi ndeko pona nini yo depuis oya okendekete o bongo bango bati ya kuna ya Afrique bango bayebi réalité ya awa bongo ndeko réalité nini oza koluka ya awa réalité nini toza na bandeko na biso tosalaka tozwaka mbongo ebele te so totale ndeko na biso Alexis Siala est-ce que azwaka mbongo ebele ser nangai sensible mbimba azwaka mbongo ebele papa Damas kuna na Prosval azwaka mbongo ebele azwaka mbongo ebele totali ndeko nangai Adolphine Mbungu Lusanga azwaka mbongo ebele te mais okomona bandeko wana inane leki 2 ans eleki okomona nakitina na Afrique ndaki notala nano bao batikala bandeko eza mboka na biso to banga nini naza kobeta sete ndeko oboma nani olinga kozonga te oboma nani bandeko eza mboka na biso kende kotala bandeko kendo ezale sengo munene depuis oya ndeko okokufela na poto mais bobosa na te ndeko na poto awa ba réalité zalia soki okufi baki kokunda yo est-ce que oyebi après 15 ans bakundoli yo bazwi mikuwa wana batumbi yango est-ce que eza esengo te bandeko mboka na biso ekotikala kaka mboka na biso bandeko tokanisa nano mukie tokanisa bamama na biso batikala bino nano bozana na chance ne nalobaki liboso baparent baza nano ezala baza bakufa kende nano ndeko kina kotala bako sikoyo ndeko yo sikoyo parent akufi basi bakundi 1 mois sikoyo obandi koluka nini bilamba ya noir na somba parfait osomaka parfait te mais dans circonstance wana okomi koluka parfait okomi koluka bilamba ba manette ya minene po kita na kuna okendo sala susu nini basi mutu akufi na bakunda ye depuis kala po okende kosala nini okende ko torturer bato kuna ndeko tokanisa nano bandeko eza mboka na biso mais bandeko na biso mususu ba oto bengaka ba West Africain bakendeke mboka na bango bandeko pourquoi biso bato ya mangala tolingaka susu kozonga te bandeko tosala nini mboka ne sala biso nini ozozela ebonga ekobonga mokolo nini ndeko eza mboka na biso na mabe na malamu na soki wana ndeko ya mwasi nayebi bien oza kotala ngai ozongaka te mpona nini kende vacances mama na yo papa na yo bakousin na yo baza na besoin bamona yo ndeko mwasi depuis oya oyebi bien kotika mwana kuna mwana pe akola mwana pe abota okoma koko mpona nini olingi kozonga te kwendo tala ata bakoko bongo ndeko mobali ozotala ngai eloko nini esangi ozonga kuna bato yango pe bato ya mboka kuna bakufaka na bango te baza na besoin bamona yo ndeko ozozela nini ozozela mitu ya train ekita
TGV ekita kanango te ekotika la pe ko kita ndeko zonga ba mona yo bana na besoin mbongo na yo te bango pe bazala ba mike na bango bakufaka te alors ndeko na lisolo oyo nazanga moko te na zana ndeko na ngai cœur sensible mbimba azana kambo ya kubakisa azana na muke ya kubakisa na lisolo oyo bandeko. Napesi merci na grand frère na ngai propre yem to apesa ba conseil oya bien papa na ngai Georges vraiment merci ndenge oya mbinga na plateau na yo puisque c'est là que émission na yo merci vraiment. Si Jézali bafuila kumputu zo comprendre te ndeko mobali ndeko ya mwasi olongwa na mboka na yebite âge no ya nango mama papa mususu boya na âge ya 15 ans 20 ans 22 ans obandi kokoma 60 ans osakaka na poto fila kumputu boyebi fila kumputu eza na Kikongo ba oyo baloba mo baza bazoba te mboka oyo eza mboka na biso te tango tokendaka na cimetière tozonga bato ko tango tokendaka na cimetière totiki muwei kuna na tango pe biso ba congolais soit famille na yo ezofuta susu cimetière wana te bakokundola yo batumbi bandeko tozolobela likambo oyo ezali ete natengami te bafuila kumputu fuila kumputu donc yo oya na yo na poto omona bisengo ya poto ovanda kaka na poto moi je regrette beaucoup eza na bato mosusu batika ba mama na bango epesaka ngai mawa mingi papa na ngai Georges nzamba pambolo na sije oyo epesaka ngai mawa mingi eza na ba mama mosusu vraiment na mona ngai na miso aza na mwana na poto s'il vous plaît azo tambola kuna na Château Rouge na ba veste ya nkoma ya koyiba bambongo azosomba masanga na banganda mais mama aza na kati ya kikuku ya manzanza vraiment je regrette soki mama wana akumbaki yo 9 mois te na libumu ndeko nango ozotala ngai est-ce que yo linga koya poto yango ofuila na mputu yango vraiment tozonga bato balobi te ke fuila kumputu ou bien ndenge tozozongisa bino ke bozonga kuna bokende koinstalle kuna balobi bongo te tozoloba bato oyo basala 25 ans 30 ans 40 ans bazongaka te baza ebele na poto bebo tozo comprendre te tike ça coûte rien na sens ete bambongo tozobebisa tike ya 700 ezali net na moment onde toza na mars bandeko soki obeti na internet tike oyo ya 500 ezali ya 700 ezali soki mpo olingi okende na yo soki na Air France lokola boza bata bavantar bafuila kumputu osombi kuna ya 1200 ezali mais siko bandeko wana batika bamama wana bakoma kolia matembele ezali ndunda mais ebongi mutani yango na posa na ye bamama wana bakoma kolala na bandako ya manzanza bamama wana bakoma omona mama mokolo alati mpenza maputa deta liputa mosusu oyo ya se ya rouge oyo ya likolo ya jaune mpona nini akendaki quelque part bakateli liputa moko alati mais mwana awa na poto na Bruxelles mwana aza na poto na Paris moi j'habite à Paris tu habites à Paris mais tu fais rien baparents va souffrir papa na yo kuna aza mokati mbila na Bakongo na yebi ndeko moko aza na Paris tata penza oyo abimise na mokili aza mokati mbila toboite il n'y a pas de son métier mais aza mokati mbila opesaka eloko te papa wana alataka balagone na bafisible vraiment bandeko nanga tozonga bato bamama mosusu bakoma koteka biloko esengeli te bateka okomona mama wana liboko na litama para mosusu aza na ngambo numéro 5 ya afani na numéro 4 okomona para wana mwana na ye atindi bamala bilamba mama oyo aza na mwana ya fuila kumputu azomona bafuila kumputu ngai mpenza sujet oyo epesa ngai mawa yango so na continuer donc eza pasi mingi nazongisi malobi pa grand frère na ngai papa Georges Junga papa yo continue makambo na yo po bafuila kumputu bapesa nga méchant
Merci mingi cœur sensible mbimba na implice oyo otie na kanisi tokomi na suka bandeko boyoki bino nyoso oyo toti koloba awa tolobi likambo ya kokende quand même na vacances otala bandeko batikala baza na besoin ya bambongo na biso te mais présence eleki yango apesi mbote na ndeko na biso Kilandi JP Suisse na kati ya Aix-la-Chapelle o tobengaka na allemand Aachen. Napesi lisusu mbote na ndeko na ngai ya mwasi Adolphine Lusanga Pire Rita Mbenza. Bato mosusu baza koluba siko Rita Mbenza nde nani po bato komi na barite ebele na Aachen. Rita Mbenza aza kaka mwasi ya komanda na biso Jonita. Bambote ebele bobumela baser na ngai. Napesi lisusu mbote na bakamarade na nga misatu. Toza na Tongo Kela Christine. Toza na Alpha Tinda mwasi ya papa pasteur Willy. Napesi lisusu mbote na kamarade na nga mususu Dorothée Bokoto mwasi ya Evangel Arthur. So na pesi mbote te na memi lisumu te. Na pesi mbote na CRTT tia na kata Stuttgart mwasi ya papa Selio soko tali soko misi nzambe te mama na Noe mwasi kitoko na kata Stuttgart. Na pesi mbote na Eric Kasongo muyembi munene na kati ya mboka oya Aachen. Na pesi mbote na ngai na mama Philippine zoya yo ya umela na ngwende na yo tosukisi wana bandeko ya Congo check mbote mingi lisusu esika nyoso bozali na bye bye